Mama Mi matama esi elembaki. Mama Mi mino esi esila ye na monoko. Mama Mi ando abimisa maloba bien lisu te na monoko. Koffi Olomide alingi asalisa biso ba aventure ezanga ntina. Mama Mi esi asalaki AVC, mbanga etengamaki. Ok, Mama Mi asalaki déjà AVC, mbanga etengamaki. So otali Mama Mi, osepela okanga ne selfie te, d'accord? Mpo matama elalaki, mbanga etengamaki, poso nzoto elembaki, kingo ediembeli. Mais attends, allez-y vite comprendre. Bolinga bokomisa Mama Ami grave, bolinga bolatisa soutane ya Mama Maria, mais non, c'est pas ça. Koffi Olomide alingi asala buzz na nsima mama na ye. Non, épidémie mo elingi eya lisusu koleka coronavirus, nkombo nango nini? Mama Ami mpo akufi? Non. Moninga mema alobi mokili es'arrêter, mawa te vraiment. Es'arrêtele wapi? Mais na liwa mama na ye. Soki Koffi mpenza oza na liwa ya, oza na souci ya liwa ya mama na ye, seke il faut azala na souci no ya baroki, ya bamino, il faut azala na souci ya bano ya yo ye moko aboya. Soki mpe Mama Mi azalaki mama malamu na poto ndenge avandaki boye, Koffi bien kaboya bana na ye wana, mpo ani Mama Mi azwa bango te? Le temps s'est arrêté, j'ai perdu ma maman, azotangisa mama misu. Mais non, soyons sérieux, wana eza balarme de crocodile. L'artiste Koffi Olomide, des fois azalaka na bapression, des fois azalaka na bastress, des fois azalaka na bon, ekozwa mpe problème na mutu. Donc soki mpaki omona médecin, eza nango mpe mabe te. Je pense pas que ezalaki important que Koffi Olomide atangisela biso balarme de crocodile en plein vidéo boye. Non, on n'en avait pas besoin. Koffi Olomide aza mwa moke te. Koffi Olomide na age nini azolela lokwa mutu moko boye, atikali orphelin te? Est ce que na age ya Koffi wana tokobenge orphelin? Wana eza balarme de crocodile. Yaya, nga mpe naza na basource d'information na ngai, bato mpe bapesi nga bainformation que quoi, que Koffi Olomide, Mama Mi akufi na Paris. Koffi Olomide, Mama Mi akufi na souci na ye, soi-disant Mama Mi akufi na souci na ye. Mama Mi asali AVC mpo ani? Asali AVC mpo na Koffi Olomide. Koffi Olomide, depuis bafongolela ye nzela koya Europe, Koffi Olomide akutana na mama na ye te. Bolakisa biso bafoto na bavideo oyo Koffi Olomide, depuis bafongolela ye nzela koya Europe, akenda boye amona Mama Mi, bavanda na Mama Mi nde tovandi na boye. Ce sont des larmes de crocodile. Tolobaka mpe vérité, tolobaka vérité. Koffi alingi asala liwa ya mama na ye buzz, ma maman. Mais non, Koffi Olomide bakobenga orphelin te, d'accord? Bakobenga orphelin te. Lelo kutu ata ye moko Koffi Olomide akufi, badidi stone wana bakobenga bango baorphelin mpe te, na ndenge ya solo. Nga nazala te mpo na kofinga Koffi Olomide te, naofinga ye te. 86 ans.